L'époque, na Villanova, je payais 480 à l'époque. Natika garantie. Ezala so bimi, faut garantie esili oyo ya parle nga siko natika yango. Seke makambo nini omona ye na kati? Comprendre, natiki, na bimi. Ntango na bimi, naleka te mpe te mpona loba makambo moko so te meme mwa ya bamikie yango moko. Siko lelo na abeteli yo, mais c'est tout ça, c'est pas important. Et bato batala biso, banayebi homme de Dieu batala biso mpe, hein? Olandelaki ata na baprière te? Bato makambo ebele, nga moko no prière. Ouais, balobi Raf Ngindo. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindo. Congo Promo. Wata plus, Wata na les boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu, eh, Innoss'B, le jeune leader de la ngai artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Congo Promo deux fois te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Ngindo, check check. Bonjour chers téléspectateurs, chers internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde sur votre chaîne Congo Promo. Bienvenue dans cette émission Vitrine des Étoiles, une émission où nous recevons pour vous le star, les personnes qui ont émergé dans leur domaine. Sur ce, aujourd'hui dans cette émission, on va recevoir pour vous cet artiste. Il est pétri de talents, Acoustique Dizamach. On va parler avec lui en long et en large depuis le début de sa carrière parce que c'est une première fois qu'on le reçoit dans ces plateaux occasionnels des Vitrines des Étoiles. On va parler avec lui, sa carrière et puis son album et puis ses préparatifs, comment il est en train de préparer. Il a aussi une production pour bientôt là, le jour de son anniversaire. On va parler aussi de ça et de sa tournée qu'il vient de passer au Congo central. On est avec Acoustique Dizamach, El Bledia. El Bledia, bonjour. Bonjour Wanted. Bonne santé? Ouais, ça va, santé très bien, mais nazala moto ya mokie. Mais okoma lobi monene, tozalaka na taille oyo. Te, depuis j'aime comme ça, c'est bien. Mais faut fonga mpe mwa ndambo ti. Mpona ki wapi? Et ça avait bien. Bon, si bien élevé, soki nga mo mpe nalingi, voilà. Ouais, le Acoustique Dizamach, santé ya mouvement ndenge nini? Ouais, tout doucement, tout doucement, pour travailler et Nzambe amema biso ndenge biso tolingi amemela biso. Donc lentement, sûrement et avec rapidité au fait, voilà. Acoustique Dizamach, tozonga moke mwa nsima na départ na oyo ya Villa Nova, po olongwa Villa Nova peut-être na suka avant, après bacollègue nomo ebele. Sikoyo départ yango, nga namonaka vraiment fallait ezala nanu, ozala nano wana. Bon, yo molobi eza départ, ezalaki kaka départ yango. Namoni moto asuka alongwaka, ezalaka ngai. Moto asuka na bato nyonso ezalaki ngai. Epi to nalongwaki, nasalaki yango actualité te ke nalongwe, natya makele, nalongwe te, nalongwaki kaka, esili nango, voilà. Mais lelo bando bandi carrière na yo déjà, ozomona oza dans le bon pas ou bien ozomona oza ndenge nini? Yo mona ozomona carrière? Déjà art oyo nayebi, déjà avec art oyo ngai nayebi, et ça va. Quand je dis ça va, par rapport ya ce que je suis et ce que je fais. Donc nde nalobaka, si ça marche, ça marche, si ça marche pas, ça marche pas. Donc de mon côté, ça marche parce que depuis que j'ai quitté Villanova, nano abimisa album te, nano abimisa album te. Mais émission liboso nasala naoyeba ezalaka na mutu na ngai Frank Stemai, apesi mbote. Frank Stemai depuis Paris. Ouais, depuis Paris, depuis Paris. Frank Stemai. Nalobaka elo moko na bi naosala album, jour naosala album na nalobaka bongo. Et puis album naosala ya, c'est mon tout premier et dernier album. Osalaka album moko? C'est mon tout premier et dernier album. Donc ondomisa basingle to ndeni? Yango na bi sikoyo naosala nde album. Là je viens de lancer EP na ngai Israël, eza na 4 titres. Jusque là ba EP na ngai, baclip nango ezalaka na télévision te, totia yango nano te. C'est-à-dire je voulais, omoni toza na mwa problème moko boye, biso bajeune, so obimisi nzembo, c'est très difficile nzembo e accroché sans clip. Ouais. C'est surtout lelo nde makambo ekoma. Voilà, plus visibilité, bato baotala clip plus. Omonake ocontredire nga te ke na bagénération na biso boye, eza na tonton moko boye abimisa banzembo na ye, Marcel, yango baclip te esalaka succès. Clip eyaka bene eloko. Voilà, est ce que biso tondima mpena totika wana bongo? Là, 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 je vais fêter le 28 novembre. Na Afrique. Ouais, nabotama le 28 novembre. Je vais fêter mon anniversaire. En même temps, peut-être ezala jour oyo na obimisa baclip ya banzembo na nga, na otyango na TV, na télévision, naozongisa Kitenda na télévision, mon premier générique, Bolinga Dubai. Juste je fais la promotion de quatre artistes na nga. Sikoyo banzembo elekaka nga te, donc t'inquiète même pas que nga nakosala nzembo te, natiki yango eleka inaperçu. Nzembo jamais, ata après un an oyoka yango kaka. Oyoka yango kaka, obligé. Voilà, nde naobimisa yango, naobimisa baclip wana et puis album na nga, titre nango boyeba yango kaka, ebima nde oyo, boyeba yango kaka. Elingi obima année oyo album yango, mais ekomi nango na 2022, puisque eza c'est mon tout premier et dernier album, album na nga liboso mpe ya suka. Donc soki tocomprendre bien, oyebi ke mambo oloba wana, bato ebele balobango, baya mosuku baleka album nanga suka na te. Ngai eza ngai mpe nanga te, bawana ezalaka déjà, babimisaka déjà baalbum. Alobi ke no, album nanga suka yango wana, babimisa te. Nga so nabi c'est mon tout premier dernier album oyo mpena naoyembi 100 rumba. Ndenge oza jeune, bozaka na mposa koyemba boye, wana ezaka marketing to nde? Te, marketing te, eza mpena album nanga liboso mpe ya suka. Ya suka. Voilà. Mais Acoustique Dizamage, oyebiki na départ na obimaka na mwa makambo boye, toremaka mwa elongo boye, lokwa olingo obangisa bato, bafoto na bakati, olata banoir noir. C'est ça que les gens, c'est ça que les gens ne comprenaient pas. En fait, makambo wana ebetaka musique te. Naza artiste, ntango nabimi, nalongwa orchestre, nalongwa na ngai na polémique te. Kitenda. Voilà, nalongwe na ngai. Ntango nalongwe, normalement efalaki bato batala o nga nalongwa eteke, nalongwe na soutien ya Villa Nova te. Nalongwaki, nasala makambo na nga nga moko. C'était une façon, naza artiste, bacréativité na ngai ezala nango kaka. Natala misu le roi de la forêt, so otali générique na bango ya Intervention rapide, alata banzambala kwa basango sare, esala eloko te. Nga mpe alata na nga, nalata na nga bagants. Yo soki obangisa nde bato. Mais comment ça veut dire que nalati nanga, bato bato baobanga yango nde te betaka musique? C'était juste bilamba et puis voilà, c'est tout. Kitenda, j'ai voulu kolakisa bato ke même si toi mpenza na bapossibilité te, mais on a quand même la volonté, osala mosala bien. Oui, la clip akite. Yango moni bacercueil. En fait, idée ya réalisateur to idée na mo? Non, idée ezalaki mpenza ya nga moko na vie na ngai, Junior Malaisa. C'était une façon ya natalaka ba Michael Jackson trop, bathriller. Idée ezalaki kaka nasala scénario wana kaka. Idée na ngai ezalaki kaka scénario wana, bato na cimetière baobima na se ya mabele. Idée na ona Malaisa, Malaisa déjà kenda na bamakambo moko boye nde toyokaka. Te, nga sikoyo tobanda olukela omo bato bato baotala quoi. Donc c'est eza nango, mais efalaki tokota scénario na générique nde tosalaki bongo. Na générique ya tour oyo, scénario eza plus ke ya Kitenda wana mpena oloba neti jo akomi boye ndeni. Voilà. Parlons, olobi obimisa epe, kombo nango Israël. Ouais, euta kobima déjà, je crois 4 ou 3 mois. Eza na combien? Eza na 4 kaka. Ba WhatsApp? Yango wana WhatsApp. WhatsApp, titre yango ezalaka Ma destinée. Nayembela vie na ngai Vache Komia Escobar, Top Class, nayembela Daclan Diata, Le Mystérieux, j'ai chanté pour Junior Malaïsa, et puis Cannibal pour Fabrice Tchendela Roxal 4. Po Bolingo ya Dubai? Non, Bolingo ya Dubai ezalaka, ebimaka avant na orchestre na biso ya liboso na Kitenda. Orchestre na nini nini? Orchestre na biso moko ya liboso boye. Orchestre liboso? Oyo deuxième orchestre. Oh, oyo deuxième orchestre ndeni? Explique. Nakutana na makambo ebele na orchestre nanga liboso wana. Ezalaka Fatara Musique. Ntango abimisi Kitenda boye, kutana vraiment na makambo ebele. Non, j'ai failli même perdre ma vie. Ah bon? Ouais. Makambo yaka ebele ebele. Lié na musique to? Ebele. Bon, c'est pas important. Peut-être mpe eyaki na famille na biso, oyeba ndeni ebele. Baretour ya mambo yango. Siko nakomaki censé na protéger na âme na nga, nasambela mpenza Nzambe. Naatata kobimisa générique oyo, nakokaki su kosala promotion yango te parce que nakomaki focalisé na makambo ya nga moko. Peut-être nalobi yango lelo nde na émission na. Donc suite ya générique wana, tolobaki Tenda emarcha te, c'était comme ça. Kadi nakipa yango te, nakomani na se sauver. Voilà, ezalaki olali olamuki okutani, olali olamuki okutani. En tant que tonton, Eleka nango, voilà raison pour laquelle toyaki na biso na Israel Musique et sinon. Parce que comment orchestre peut changer Fatara Musique et Ekoma Israel Musique. Ekoma Israel Musique. Voilà. Mais donc maman yaka sérieux makasi. Trop même. Ekozala ba retour ya ba maman nord eno simba te. Peut-être ekozala mpe wana yango sikoyo ezali nga trop. Voilà. Comprenez que nous sommes avec l'artiste acoustique Disa Match et vous êtes là très nombreux à nous suivre par là. Je vois Maître Josué Kilolo, la République a besoin de vous. Omar Play de l'X, Massalanga cousin nanga Finu Tsumbu, la personne Mbote Belé, Cédric Banza, icône de Djobour, Mbote Belé quoi. Acoustique Disa Match. Moi qui président na biso Dada Kanda, il part en Afrique du Sud, pour na qui Dada Kanda, président Tyson, Eric Mandeke, Massalanga Max, Vajida Makodisa Yangabor, ba JV Achuda, bato nanga tubaka na Sud, grand frère nanga héritier, pas d'artiste Afrique du Sud, napesi bango nyonso mbote. Mabe na bakisi Arnaud Mandala, Costaman de Djobo. Somo. Acoustique Disa Match. Tolobela siko epango Israël. Comment nango Israël, hein? Ouais, EP Israël. EP Israël. Ils ont 4 titres. Déjà olinga o kene nango ndenge nini par rapport à promotion po déjà nde tolobeli ba son wana mosusu erataki fi bamakambo ebele. Sikoyo oyo batéléspectateur na yo, bafan na biso, bafani ya monde entier, idée nini, stratégie nini ya kosika kosala po promotion ya EP Israël est réussir? Stratégie mpenza eza te, eza juste que Israël eza nga wana, eza nga, eza banzembo nga nayembi nga. Siko cope nayebi eza kaka chant, nayokaka na ngai yango nde bato baloba wana, nayokaka yokaka na ngai yango. Bafanatique mosusu baloba, mais nga siko nde naza boye, eloko nalekisaka te eza nzembo. Nzembo nalekisaka yango te. Tozalaki kaka boye na bolingo ya Dubai, ezalaki kaka boye. Mais et puis bolingo ya Dubai yango esili mpe nano te, non mpe kutu ebandi mpe te, ebanda esu bien. Moto nyonso ayebi Acoustique abimisa nzembo bolingo ya Dubai, ayebi yango ndeni, ayebi yango ndeni. Bavandaka bomona na baturquie na feti moko, bomona batindeli video bolingo ya Dubai. Ngai nayebisa bango batya te, message eza capté. Donc topusa yango lisusu. Stratégie mpenza eza te, sauf que totya baclip na télévision. Baclip wana eza mpenza baclip, totya yango na télévision. Basala baclip, ezalaka clip. Moi je parle makambo na nga, nga naloba makambo na nga, ezala lese, nga naloba makambo na ngai, eza mpenza baclip. Donc napesi baréalisateur, nasala bango baclip mbote: King Chris, Etienne Pro et puis Fabrice Ide 28. Apesi King Chris, moto nanga, bambote ebele. Donc nasali mpenza baclip, eleka nango kala mingi te, eleka je crois le partir le 28, eleka nango. Eleki mbala moko wana. Après sikoyo oyebi le 28 eza production, donc ebima le même jour ya concert? Ouais, non, c'est naolinga ebima lokola eza anniversaire nanga, naolinga baclip na bachaîne na biso ya télévision ebanda koleka à partir le 28, parce que tolingaki ebanda mpena na début décembre, début décembre, mais totyango ta le 28 et ça bien. Soki toraté le 28, c'est que ka nde tosalaki le 28, début décembre totyango. Bato balingaka 10 match, bazala na bango tranquille, bazala tranquille. Nga mo nayebi nombre de jours oyo na pie bato oyo aloba yango eza te, mpo tomona eloko mo bato baoyeba te. Biso tozala no na mboka oyo te, eza mpena boye. Bato mosusu toyebi bango, sali mpe album ya peut-être 40 nzembo, toyoki kaka nzembo moko wana lobi, aloba mpe lelo te, avandi kaka calme, atravaille, travaille. Lelo mpe abimisi nzembo, album mosusu, peut-être aye na 40 nzembo, tous les 40 nzembo ebeti, akoma nde ezalaka kaka. Comprendre, c'est-à-dire il n'a pas baissé les bras. Soki kutu bato ya baalbum, asala album moko ya liboso emarché mpenza te, ya mibale marché, boni ngai motu nono abimisa album te, et puis naza mwa mobali, naza jeune boye te, ti en plus osaka na kumu te. Village en plus. Nayebisa. Nde kaka tokosi na sujet ya village wana, mais toremarka na départ na ere olongwa wa village, malgré obebanaka te, mais ere olongwe mwa mésentente mo ezalaka na entre yo na maestro Fabrigas, babilo mo ya bongo. Mais lelo sikoyo tomoni barelation ekomi normal, barelation ekomi kitoko. Ngai bana na longwa Villa Nova, non, naleka na TV na finga président na biso te, maestro Fabrigas, je peux parler. Loba. Non, nafinga ye te. Naleka na TV na déclaraka elo moko ke non, Nefanga nabeta concert mona Marilise, bayebisi nga président na biso alobi nabeta te. Na déclaré. Et puis nalobi ke nalongwe villageois. Un point, un trait. Osilikaka okaba be osilikaka. Nasilika makasi. Bavoice ebima kutu okanelaka bamusicien mosusu ya The Voice te, naloba yango na télévision na biso nakutekana. Misa Villanova na obeta ye. So nakutani kaka na relaxo mpenza ke ngai naza mpenza mwana Mbanzalemba livulu yo lo kitambo esangani beta machine, comprendre? Mais soki ntango nasali bongo, c'est mon père, c'est le maestro qui m'appelait, ayebisaka bi nzela opona oyo eza bien te, nzela oponi oyo oyo bolongwe villageois, yo chef na biso. Nga moko sikoyo nazongi motu, nga chef abi yo chef na biso, nalongo mabi oza chef na biso. Je me suis dit, ah, te, démarche na ngai ezali mabe, il faut na changer. Amoni mpena ipma na bavillageois. Après wana apparemment mpe lokwa elinga ozonga village. Te, kozonga nga nazongaki villageois mpenza, nazongi villageois. Kozonga ma na kati ya orchestre. Te, na kati ya orchestre na ngai nakoka esu te wana, nalingai nakoka esu te, nalingai nakoka esu te. Kokende barep nakobanda okende koyemba, nakozwa micro nayembi. Kozonga nde mpenza kozala effectif nde nakoka esu te. Mais lelo yo ozalaki lokwa chef de guerre na Ville Nova après Ibrator, ozalaki lokwa chef de guerre. Mponi bolobaka après yale? Mais après yale ezalaka, après yale yo moto okoma chef d'orchestre, yo moto. Nga te, après yale ezalaka yama drummer na biso. Nga sikoyo nayaki après yale, ezalaki yama drummer na biso, nga nakomaki sikoyo après yama. Et puis soki totali bien na bamusicien tout bwaka na Ville Nova, yo ozalaka parmi batête. So acoustique abeti eloko moko boye, erataka te. Erataka mpe kaka te wana na jusco. Acoustique, mais lelo toyo remarquer eloko moko boye na génération na bino. Bino tu bobimi mwa incompréhension, eza bamisusu lelo bakomi bacollègue nao mosusu oyo peut-être yo mpe na Ville Nova ozalaka peut-être na sisi koleka bango, obanda osala kala koleka bango. Lelo ya babimi babika acoustique, oza so na niveau na bango te. Eza problème te. Même biso mo toremarquer ke soki moto alobi wana succès, mais acoustique apparemment kopénétrer vraiment kodécollage no tomona yango. Voilà, yango nalobi, soki moto alobi, aleki na télévision, alobi acoustique naleki oyo, afingi nga te. Est ce que afinga? Soki alobi acoustique naleki oyo na succès, est ce que eza injure? Voilà, nga navandika, nga nalobi naa na bajour na nga, mais nakoloba ngo nde na télévision te. Napesi oka exemple moko e na bato babimisa album, toyika nzembo moko eza mpe na baclip na TV, abese mpe maboko te. Lelo mpe asali deuxième album carton, comprendre? E nga faut banga nga tant que naza, tant que nano na bomoi, il faut banga nga makasi. Nalâcha prise te, ndomoni nga prise nalâcha te. Moi je peux, moi je, à la base natiaka déjà vie na nga en danger mpo na musique. Eza eloko te Nzambe abombeli nga lobi bamillion moko boye to succès moko lobi te. La vie, c'est le présent. Moni oyo naosala lelo, yango nde ngai naozela eloko moko te lobi ke nasala eloko moko boye te. Na so ekomi journal alobi ekomi sunga, donc kinga wana zela omona ocomprendre kaka. Kinga wana prise na lâcha te, t'inquiète même pas. Nga mpena prise na lâcha nanga te, donc zala no bien, zala mpena tranquille. Mabe ezaka na daye, soki na daye te. Même avant nabimisa album nanga, naoloba na album nanga liboso mpe ya suka, oyoka kaka. Lelo entre bino bana Villa Nova, bino nyonso bowelani? Ndeti nga vraiment naza na problème na motu te na bango nyonso, sauf ke eza na bato mosusu na koapproche nde bango lisusu te. Tosolola nabi motu te, nabi bato, eza na bato mosusu na koapproche bango te tosolola. Raison eza pour éviter des problèmes, raison eza mpona bima jaloux te, raison eza mpona bima moto akoteri te. Ben faut tokoze kaka te. Bamaster ebele ezalaki kaka bongo, bo toyokana te na acoustique boye, naleki ye machin gauche droite, mais na telefone ayaka na numéro na nga. Bosololaka te, bokomana? Ah, numéro na nga, nga moko navandi na bi, mais je ye azoloba toyokana te, tozo kende moi jamais. Il garde toujours mon numéro dans son téléphone. Nga mutu na bloqué bato tout, bamasa nyonso nga na bloqué bango na téléphone. Na bloqué bango mpo ani? Mpo na supporte te. Tolekaka na TV, yo olobi mabe, nga alobi mabe, ye kuna alobi mabe, mais togarde banuméro na téléphone te. Nga siko na bloqué bato nyonso. Donc okomisa mpe na vraie vie boye, bango basala lokwa assemblée, soki okomisa ngo na nga siko te, nga bino te, tokozala assemblée. Nga mutu na bloqué bato ngai. Po moto alobi ye amasta na nga te, ok, aa niveau moko na nga te, aa niveau moko na nga te, mais aza na numéro na nga na telefone na ye, c'est être lâche. Nga nde sikoyo nazwi numéro na bloqué yango, na bloqué, na supprime banuméro, donc tosola te. Mais objectif eza yango te ke tosololaka te, te te, tozalaki déjà famille. Objectif eza un jour soki tokutani, ata bonjour bonjour, mais ozala susu boye te, eza te. Ndenge baloba, faut éviter les mauvaises compagnies. Voilà, peut-être mauvaise yango to mauvais yango eza nga nalobaka. Soki nga na mabe, seke nga il faut baéviter nga, mais prise nde nalashaka te, mpe makolo bayiba ngango te, kobukaka nobo te. Keba, bakoyiba mpe na ndenge, bakoyiba mpe na ndenge ya nsima. Nga naza siko, nga eza ndenge te. Nga eza na islam, tobenga yango bala. Bala eza malchance. Babeti oyo toloba moto na babeta ye bala, c'est-à-dire batya o bamalchance. Nga sikoyo ezalaki olali, olamuki, osali constat mpenake naa nango ya makasi ya haut niveau na likambo nayebi te. Donc bato moko lokwa babwakela yango. Oza nango mpena, babeti yango mpena ya haut niveau. Nano bango siko na télévision siko ntango comprendre bongo, il faut bima. Peut-être kozala ya famille na nga, peut-être kozala na monde ya musique, il faut bima. Naa siko mwa mokie bastress, makambo mosusu esenga, il faut osala baaction de action ya lumière, il faut osala bolamu. Ça peut prendre du temps. Ntango osala du temps, ntango ezwa temps na yo, ozoloba acoustique osala succès te. Nga sikoyo ntango yoloba na osala succès te, eza na makambo na olongola. Mais bomonaka mpe makambo nde bozala. Yoko sikoyo na expliquer yo sikoyo, ya na makambo na olongola, et puis elongwa, et puis elongwa mpe. Ntango elongwa, eza na otya babeto na nga, nayebi déjà ke moto asalaki eza ye, eza ye, eza na ye. Ngo ovanda, bomoni mpe bilamba mpe ebungi. Sali constant, nalataka polo plus, nataka ba t-shirt ya pembe. Tuna yango, namonako trop ozala mingi kaka na t-shirt ya pembe. T-shirt ya pembe, pantalon noir. Namonako trop ozala yango. Concert, répétition, nalataka, nalataka ebo. Ozala point. C'est-à-dire nalinga plus couleur au trop. Nakozala mpena boye, nasali commande nanga ba t-shirt nanga, ata mwa douzaine, ata mwa 30. Naremaka acoustique alataka polo ya pembe fort, ye kozangisa nyonso, mais polo ya pembe ezangaka. Ata mwa 30, lelo nalati oyo, olobi nalati oyo, olobi kuna. Voilà, siko ntango osala boya na bato bavanda batie, ngai nakutana mpe na makambo. Obeta concert boye, baye babokeli biloko na porte. Moto mosusu atala biyoka makambo aloba. Je sais parce que na maître, ntango na okoma, je vais voir, ezalaka, ça existe ke bato baya te na concert na badi moto asala yango. Ton frère, eza makambo mosusu tolobaka na TV. Omona jo mo aleki na TV, azosilika fort, boyebi te mpona osilika. Aza makambo akutana nango, makambo to eza aloba na télévision te, sauf ke nga prise na lâchaka te, t'inquiète. Neti bamakambo wana to oremarquer bongo po toyebi ke surtout mama musique obwaka. Naza tellement jamais fort. Côté famille, côté famille ekozala wana eka entre bino bacollègue. Te, kozala mpe na famille. Famille mosusu balingaka te icône moko abima. Te, mais famille eza mwa mpasi. Yo nalobi famille mosusu eza mpena balingaka te, babi famille oyo moto ambongo akobima te. Ezalaka famille mosusu bakomona mwana bango azo émerger, famille mobimba etie poids. Ezalaka comprendre. Je suis fort, je suis tellement fort que nabeteli yo kaka mpo eza parenthèse, eza mambu ya Ya makambo moko ça ya date. Très touchant, hein. Wana bi ça date, bamakambo mabongo naloba yango na télévision te. Peut-être nalobi lelo mpo namoni so mitungisi nango to nga na souffra. Nasala boye, nasala boye, nga vraiment même na daye, nabima na ndako na nga, hein? Nabima na ndako na nga, navandaka, natika garantie, natika garantie, nabima bongo. Ndako na nga suka ya Villa Nova. Ntango nalongwe, nabimi, natiki garantie, et puis je suis allé habiter chez ma grande sœur. Nasali une année ti nasala Israel Musique boye, nasali une année, nazalaki pas grande sœur na nga. Bamama boye bomonaka boye. Oh, nazoloba nango sikoyo, nayebi biso na TV. Nasali sikoyo une année, nazalaki pas grande sœur na nga, navandaka ngai na grande sœur na nga. Donc voilà, mais nabima, natika garantie. À l'époque na Villa Nova, je payais 480 à l'époque. Natika garantie, ezala so bimi, faut garantie esili oyo ya parle nga sikoyo natika yango. Seke makambo nini omona na kati? Comprendre, natiki, nabimi. Ntango nabimi, naleka TV te mpo naloba makambo moko soteme ma mwa ya bamikie yango moko. Siko lelo na beteli yo, mais c'est tout ça, c'est pas important. Et bato batala biso, banayebi homme de Dieu, batala biso mpe. Olandelaka ata na baprière te? Bato makambo ebele. Nga moko no prière. Nga moko prière. El Blade wana elakisa? El Bleidia, El c'est petit dieu, Bleidia c'est ezalaka, ezalaka Bleidia te, ezalaka Bleidia. Eza eza kola maître ya mabele. Yo moko nde olobi, yo moko die, yo moko maître, yo moko petit. Kasi te, wana oloba te, eza kwa Nzambe ya mokie ya mabele. Aza Nzambe te akeli ngai na yo, naza sikoyo Nzambe ya mokie. Voilà, yango ezalaka El Bleidia. Donc, nos chers téléspectateurs, comprenez que l'artiste est en train de nous faire des révélations avec lesquelles nous tous on ne savait pas. Eza makambo ozwa na sérieux. Bato ebele baotala biso, Dani Chandu na Chine, les Chinois noirs, Gaël Shuga, masa nanga, concert nanga aza. Abe nabwaki Gaël Shuga, alingaki trop. Ah, chance car soki te. Wana mamasa nanga Dani Chandu na Chine, Elvis Shuga, bambote ebele. Okofri yango? Te, omoni te na Papa. Tozongi siko, toolobela siko actualité, toolobela siko actualité. Elbeda, tokende mosika te, tokende pa tozala na mpasi, tio na confort na obina bokoma owela. Mponi otuninga vibrateur te? Tio na vibrateur bwana. Mponi otuninga materasi te? Botika mwana mai, botika mwana mai asala mosala. Moni ya bino, ya bino mibale komokende mabe makasi. Ya bino mibale komokende. Eloko mabe eza te. Ya bino mibale oyebiki ya bino. Yokola répondre. Ekomokende mabe makasi. Répondre. Loba. Botika mwana bato asala mosala na ye. Nga nalobaki boye, makambo na ye nakolobaka lisusu te, sauf que nga naza hipman. So olobi likambo na nga na 12 heures juste na une minute na ye na répondre aussi. Na nga nakobanda motu te, nayebe nabandi motu te. Nabanda oloba abi guitare acoustique, yo musique na bino, musique na yo ekoma même pas na quoi veni na bino. Eza problème te. Nazalaka na baconcert mo, nayebaka te sikoyo ndeti makambo olobi wana, nayebaka te. Baconcert nabetaka wana, baplein oyo nasalaka na baconcert na nga wana, baplein oyo nasalaka wana, baconcert payant, bato bayemba banzembo na ngai, nayeba te. Ezalaka bana famille na biso, nayaka na bango, nayebaka kotanga, nayebaka bien te. Et puis nga nalongwa, nalongwa chez biso kala, ata ba plus de 10 ans, nayebaka mambo elekaka kuna te, parce que nayeli oyo nayebaka te. Yango wana baconcert na nga. Po nde na remarqué na bacollègue na bino mosusu ekende nango mabe, mais so eza kaka mpona yo, surtout yo, ezokende mabe makasi. Nayebi soki bato bayebi nga so naza nani, et puis bayebi oyo nini na osala. T'inquiète, moi moto akofinga nga plus ayebi nga très bien. Moto akofinga nga plus, oyo aloba makambo na nga plus ya genre ayebi nga très bien, ayebi mpenake jo oyo nde eza boye. Lokola no nakufi te, il faut naluka nabebise moral, nafingake po asilika, mpo soki aza kaka concentré donc mabe. Nzoka nga sikoyo nga nga nayaka, nalobi kaka moko esi nabosani. Nga so olobi likambo na ye, nalobi kosalisaka bavati, olingi osalisa nga wana te. Donc moto nalobi ndenge wana, so na sisi esili ngo, nabosananga kobule kutele nango, vanda na baministère na nga, tobandi mosala makasi. Mais par rapport à comportement ne mpe ndenge mokende na maestro? Bato basabone na chaîne na biso YouTube, Acoustique Diza Match officiel. Eza place oyo banini na ngai, eza banzembo na biso, eza EP Israël. Bientôt totyango na plateforme to ya téléchargement, totyango mpe non te na baraison na biso moko. So eza na deux personnes oyo baopianga confiance de wana, bapianga. So eza na bato bapesanga confiance te, je n'en disconviens pas, na boyi te, mais nayebi ke na okomela bino, na okotela bino na bandako sans nasenga bino permission. Ata kimino kimino question wana. Yango na biboye, soki bato bapianga confiance baya te, na oyina bango te. Mpona bato kutu bafingaka, ah, merci, na okotela bino na bandako na bino awa, na okotela bino sans osenga permission. Imagine, imagine toi ke nalobaka phrase moko, nalobaka na sa album moko, album wana mokolo banda na banda oloba. Mais baséance okomoloba nango so mikolo ya baséance oyaka nango na ebandeli. Yango nalobi. Yango nalobi, nga naloba na nga teke non, je mets ma main à couper, oyo je mets ma soki mokingo, naloba eloko wana te. Naloba kaka ke nga nalashaka prise te ti jour asuka na kolinga na daye mabele na likolo eganga kaka. Bato wana omona baofinga nga wana, bayebi nga bien. Misu bayaka kosomba succès kotela biso. Oh. Na Mandalema. Napesi mbote epa Sugar Baby encore une fois. Oh, Nzambe ya Israel Musique abatela biso. Toza na émission, toza na émission, donc voilà quoi. Bayaka kosomba succès kote na bino. Oboyinga kaka boye, daklo boyinga kaka boye, diata otangisi mai ya miso na ngai yeye. Tuna le procureur Jansi Makodisa koyebiso ezobominga somoko pola esili ngai. Fabrice extraterrestre, bolingo kanibal na ngai oyo Fabrice Chendela Roxal. Lobi nalali na butu, je fais de rêve très compliqué, namoni Chendela bongwani angelu na mapapu mibale, basi ebele na Kongo. Yo kitoko na beauté ne charme, ange de beauté toye ya boyange na tika ngai wana liwa liwa e Fabrice, liwa e Roxal ezobomi ngai. Bolingo ezalaka nango mpasi te, eza nde problème ya choix. Nga Vasco Escobar, ebembe ya riche to pauvre, différence nango ekoki ozala organisation ya matanga to mpe na cercueil, me bango mibale bakendaka na bacroix oyo ya pembe. Naleli yeyeye, naleli nga Vasco, naleli nga Escobar, naleli mama Rosa. Love eza pasi te, eza nde problème ya choix. Yango nga Vasco nakoma ya mama Rosa. Naleli ye mama Ordi Kalonjido na Kaninda, bolingo na ngai ye. Voilà. Moi, je totendre na biso vers fin entrevue na biso fibe, toyo kutu na répétition na la star oyo na star na mona na mingi, héros du Congo wana, motu na ngai. Chef na biso. Ah, chef na bino na yo kutu na bango. Ah, faut totiko mpe, totika yo ntango travailler. Voilà, nga na sepeli, merci nde boyambi nga. Nga mpe esali nga plaisir. Tobanda kala, banda kulelo. Wanted. Tobanda kulelo te. Gaël, toyebi ke tobanda mambo lelo te, mambo interview. Anthony Fambesha epa vie na biso Dada Kanda en Afrique du Sud. Yo mpe namona obimisa bacalendrier, baprogramme, baprogramme yango. Te, nga calendrier kokoma ezaka so ba 2 heures, okoma noka okende ordinateur, okomi komi komi nde ezala pour en fait eza une partie ya publicité, bato bayeba ke non, date telle ozala place boye. So biso nde Nzambe aosalela biso, omona boye, okozala lundi, babengi yo nde nini, concert mo eza samedi, bapesi 1000 francs moko wana une semaine, biso so babenga so une semaine avant. Donc voilà, ezalaka plus bongo, mais na ba décembre, janvier, février, mars, avril, tozokomaka mai, tokozala na biso mpe ya côté Afrique du Sud wana. Donc na mboka ya Cédrik Ebanza. Tokozala na biso wana, président biso Dada Kanda, topesi ye mbote ebele place aza. Donc voilà, c'est un peu ça, mais bato baconsommer Israël, baconsommer ngo kaka. Badédicace na apesi bato nyonso mbote, bato tout quoi, Israel Musique mobimba, cg na biso Mike, bato tout balingaka El Blade apporte bapaya. Komona Ipman. Ipman na bavillageois tout sikoyo. Ipman, yo soki obeta, yo kobeta mpe village mobimba. Nga otya dojo na lupango ya nganga na soki naye nabeti musique, na babetaka koleko, na babeta na kaka koleka. Gael Sugar. Okotya dojo na lupango ya nganga na yo, soki naye obeta musique, na babetaka koleko. Mpo na musique nde atuka na babetaka koleka bato na oyemba totala no succès. Makasi. Merci beaucoup. El Bledia, Gaël Sugar, Cédric Banza, icône de Djobou, Sheila Kabibi, je te salue, Mambo Debele, Sheila Kabibi, aza mystique, Sheila Kabibi, Mambo Debele, et cousine à Cédric Banza, Arnaud Mandala le patron, namoni Obwaka trop, hein. Obwaka trop, hein. Icône ya Djobo. Eh. Obwaka trop. Ah mystique. Ah. Namoni Omar Play. Ah, napesi ye kaka mbote. Maître Josué Kilolo, la République a besoin de vous. Napesi yo mbote ebele, Félix Ntumbu. C'était là votre émission Vitrine des Étoiles, une émission intelligente. On avait comme invité aujourd'hui Acoustique Disa Match, El Bledia, Gaël Chouka, des gros bisous à toi. Jafet Kiala, ingénieur junior. Namoni mikolo monene, mwasi wana à l'aise. Merci beaucoup. Oh, ndenge balobaka, j'avais entendu.